Funuzi azala ki kolata liputa. Liputa na mabisuba lo baraki ala tango na prison lokuta. Eza balati sa kiye ya motanga bandi musala ya kimpefe za kapembe. Bubuwa neza kapembe liputa pepembe. Nga na mwona yango pembe makasi mama. Na mwona kaye fema ya boya vision te. Na zo mwona. Siko na mwona mwona tozana batu 4, 5. Nga na zo mwona mebatu wana bazo mwona ete. Kulumbimbi na mwona mwona ufungu langote. Ye ako kende afungula kulumbimbi. Kasa afungula penka babisuba mwona toko tati. Si on ne peut pas offrir la mort, faut attendre trois ans à quatre ans mourir. Si on y est offrir la mort, boy, à mourir, moi, quitte à couper une église, ok, fond l'endel. Na mona kae fema ya boya vision te. Na zo mona, si on a mal au monde, on a tous un abat, tu quatre, cinq. Na na zo mona, mais bateau na bas zo mona été. Botena bayimboka mokili mubimba au parleur soso aleli kokoriko binonyoso bisika o mesana ko zwa biso yenge na bambuta nyoso yenge na makesa nyoso za awa na ba ngunza na ba longi lelo to limito fungola ba parenthèse ya mfumu kimba on puisque c'est ton 2 ans déjà depuis notre mvuluzi ya kufa akinda mais ezana certaines choses ezana nous clarté donc tozo koka vraiment ko comprendre te histoire ya mvuluzi na biso oyazalaki ya Congo donc tozana mama Paulina oyaza invité na nga spécial vraiment na lisungi ya Rossi Rossignol osembe omatoko oyasimbela biso masini alors akoti biso na chambre to solana mama Paulina biso yenge mama Paulina yenge mama journaliste bonne santé santé na ngolu ezama lamu bato oba holanda biso tolu koyeba mama Paulina zana. Bon, yenge mokili mobimba, mama Pauline Azali o babengi ngunza. Nazana mboka Angola na kazinga talati. Na mulo santu lo bakongo, ndenge batu balobaka mingi, lo santu lo bakongo, bino bopesa ka luvila te. Ah, na lo santu lo vila ngai nazali mwana ya batu kingudi kama sengele, ki mama na ngai lo vila na ngai ezali kingonga hongo. Ya yeah, matondo mingi mama Paulina naibi batu nyoso pa maba fumuli deja mato ipona kulanda marambu ya solo oyo tozali kolobela lelo 72 ans ndenge na annonce kyango deja oyo depuis mvuluzi akenda atiki musala mais est-ce que mvuluzi atika ka batu esengela ki bazwa relève ya musala oyo lelo binungo zotela matondo mingi mama ngunza merci mvuluzi kimbangu atika ka batu batikala kana musala etikala ka batikala kusala musala bazali ezala ki banani poto ye babango bon mama journaliste tozo kende to ye babango banani na banani voilà est-ce que mvuluzi azala ki vraiment envoyé à Yesu Masia mais matondo mingi mama temi na ngande yango na yeli papa Simon Kimbangu mokindami ya Yesu Mesia ngai mama na bino mama ngunza na ye koloba na mokili mobimba papa Simon Kimbangu aza mokindami ya Yesu Kristo te non les alokuta. Tel c'est bien sûr le contraire pour ébeler le loup basoir côté les ma tout moni vraiment bah on déconne bien sûr qui bangiste bango bah confirmé ango na bah écrit na bango bah commis ango en Kamba Jérusalem ne bah benga kayango et que l'église au Congo par son envoyé spécial Jésus-Christ. Maton Domingi mama journaliste na sepeli na question. Nzambe tango asala ki mokili na ye tozana 4 nations. Na 4 nations tozana ngo race noire ezali, race blanche ezali, race rouge ezali, race jaune ezali. Biso na race noire, mvuluzi na biso ezali Kimbangu. Bango 4 baza bantu moi. Jésus ezali, Mahoma ezali, Bouddha ezali. Bango nyonso baza batinda mi mutatinda ye muninga azate. Donc tout le bas oh yohan ezaki était moko ezaki déjà erroné le bazaki dans les bandes ya makomi bazaki les bandes ya makomi te mama journaliste pour nous avons tant à saint mokili na et tous à 4 nations nation na nation ezali na sauveur nango voilà. Basa les bandes te bango biso nyonso 4 races sont tous à bela nzambe mais race na race ezali na sauveur nango verset biblique ezali base à la pluie mbuta Fabrice Liakota yaka kosunga biso na Deutéronome, il y a aussi une question de Deutéronome 13, 7 à 8. Deutéronome 6 à 8. Na 6 va l'obiboui. Babole, bozanga maye lendenge nini, bokoki kosala ya weboye.
Ezali yete tata oyo abota bino. Yete moto asala bino pe abongisa bino. Tokeyina seti elobi boyi. Bokanisa lisusu mikolo oyo eleka kala. Kobanda tango ya bakoko ti na moyi ya lelo. Botu na batata na bino pe bambuta muntu. Po bayebisa bino ndenge ezalaka liboso. Tokeyina witi balobi boyi. Tango Nzambe ya likolo akabolelaki bato mabele. Apesaki ekolo moko moko mabele na yango. Aponelaki ekolo na ekolo molimo moko ya likolo. Wana ezali bongo makumi oyo Deuteronome asili koyebisa biso tosili kotanga. Matondo mingi mama journaliste na kanta yo moko moni makomi et comment mina kati ya Bible et lobi ke nation na nation eza na sauveur nango ya biso baindo ezali vuluzi kimbango sikoyo Jésus aza race blanc aza mundele aza ki na Europe fumbuki mau a na Afrique siko atinda ki ndenge pito ko continuer na lokuta oyo. Mais et tout monde peine à bas recherche ya bande qu'on a biso bazala ba chercheur mingi poto lingara mingi ko kende kota la peine à ba YouTube comment on a ba mindele ne ba osala ba recherche ndango. Mais balobi pe Yesu abima azala ki naina loposo moyindo. Mama oyo toza mtangu ya suka mbandu ya ntilulu ba message ko bima na ko bima menga oyo. Oyo ngai na zot na toi di samito onga na yebi bo yebo na sana ngo yango na ye na ngo mama journaliste to ko kabola mokili mo bimba. Oyo nga na yebi yangwana mission ya mvuluze ezalaki mwa ya kosila ndenge ayela kyango po ete bayindo tokango la manase ya boumbu ya mundele po jusque là ti lelo malgré que batika biso mais so totali bien indépendance tozala ngoka te tozaka kolonize ki jusque aujourd'hui inge ta matondo mingi mama journaliste bitumba yango tozana ngo voilà. Mvuluze banaki mission mais mission nano ekomi na suka te soki ekoma ki na suka mbele mundele en Afrika salaka te yango bitumba ngai na yo mama journaliste to telema to bunda po ete to soit indépendant to dépend na biso moko na mundele te lolenge nini ya ko bunda ngunza na ngai Paoli lolenge nini to ko bunda bitumba oyo ya biso nyonso rolanda nzela ya mvuluzi kimbangu neti na bande ko na nga ba kimbangiste bolimbisi nazo finga te me nazo loba kombo oyo bango bakoma papa Simon kimanga za motinda mia Jésus Christ balongola yango et puis baloba ke Jérusalem na kati nkamba e bandi ndengeni Jérusalem e kesa na kati Afrique ndengeni et sikana toza ya kubunga yango na bitumba toza nango bangunza na bango bakimbangiste to yina ka bango te to linga kande bo solonde po mutu mwindu azonga na nzela mais e loko pe oyo ko mama biso pe musika to ye ba bangunza oyo bazato po na lopoto ndeto benga ngo ba mouvement kimbangisme ndeto benga ngo entre mouvement kimbangisme na église kimbangiste oyo ezala nkamba bo welela nini to mekana ngo comprendre likamba ngo lelo mama journaliste matondo mingi mokili mbimba boyoka to wela kana bango eloko te biso tozalaka ne na po santé biso bangunza neti nga ngunza Paulina posa na ngeza la kanini bo solo nde verite elobama po ete eglise kimbangiste ebombi bo solo ebimisi lokuta yango ezo mema batu na confusion bino bo solo nini obino ozo reklame na eglise kimbangiste bo solo tozo ko reklame na kati eglise kimbangiste kolobela mabosolo ya papa kimbangu kolongola kombo wana ya envoyé à Jésus Christ neti nga na boyi yango bolongola yango eza bien te ba debo ezo salema mingi entre le prophète kimbangu ya photo otomoni ali puta puna photo mosusu ya nini oyaza ki benjove alata ki kilote eloko ezo meka ko mema susu ba debo yango wana puna mama Paulina est-ce que kimbangu azaki oyali puta to oya nini mosusu matondo mingi mama journaliste omoni mvuluzi kimbangu aza sauveur na biso mais aza pekaka na kopesa exemple ndetinga nga avant na ndimela mvuluzi kimbangu avant mvuluzi abimela ngai nazala ki pe na passe na ngai na passe na ngai pe na bana ko lata peut-être ba collant ba pantalon mais lelo okokuta na nga na mvuluzi na lata sunde ngwana te ninenge moko ke mvuluzi abana ko lata kilote pantalon lelo tozo mona ina liputa na liputa wana tango abandi musala ya molimo
nde ala yaki kolata liputa nde ayaki kolata liputa wana na tango akalesa kiso ozangunza tokolata ndenge moko te donc na quartier naza soki na zoya et la teli na fois ça différent ba ke ngunza ye wana zoya yanga no munike mvunuzi azala ki kolata liputa liputa na babisu ba ke ala tango na prison lokuta eza balati saki ye yango tanga bandi musala ya ki mpefe za kapembe bubua na za kapembe liputa pepe menga na mona yango pembe makasi mama me kana ngo bete ce témoignage na na mukuse nektango okuta na kina mvunuzi ezala ki ndenye ah matondo mingi mama journaliste nga na za mwana na koli famille chrétienne na zala ki na kutana ki na ba problème e bene na vie donc témoignage na ngam comme na nzonga na chaîne na ya koloba mais na bela ki 3 ans na kobela na bela ki 3 ans lobiko ezala ki tenga na ebaki mbangu te na mona epete na ye ko mona ye na mbeto ya hôpital tant na mona na mbeto ya hôpital ba balobi ezali milimo mabe mama ba salanga ba délivrance ba kenana na bangomba papa wana na mona ke karati ba ke ko benga mwana mon boisa prophète mwana on le loi na Turquie a koksi déjà 22 ans mwana na bien a mona prophète kimbangu azali mosali ya kimbangu osali ya kimbangu mama ti na mukuse ba mema ki ngati na église a molimo le na komi na église a molimo na kiteli molimo le na kiteli molimo na komo si ba ta maladi le molimo esila maladi wana esila ngana za na problème ba lubana ko bota li susute samba opérenga est-ce que famille pe nazana ngo famille pauvre moyenne ke na sanga opération libanda mama journaliste ezala ki teme mukolo o nga na mona mvulusi ki mangu limo ki tela nga malade ne sila tilelo na koma bien o mona ka e na boyeto o mona ka e kana nengo zwa kalo lendo a bon na mona ka e fema ya boya vision te na zo mona ce qu'on a mona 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 tozana ba 4 5 nga na zo mona me ba tona ba zo mona ite mais abimela ki ona liputa ndenga lata liputa na ye abimeli ngai abaniko lo bananga na kikongo nyaka muna kumba se mwana mwanda velela na tali boy oh ba infirmier na baniko ganga na tiba ko longola ba meminga na sali mususu ba ba bengi famille ba tuninga na pesi explication bango ba na mona milimo mabe ngapi na mona ki milimo mabe sikona kumi mona ndeni so 15 rebeti omona bimelinga na miro bimelinga na miro so tsanga lata kitambala ngala lata la kitambala bongo na sakana kitambala te na zu blouse na lingi na tena mtu tangu to koyemba nzembo ala tile no na yebiango tangu to koyemba to sisi to boneli na komi ko mona changement pe komi kokota na vina na po mtu tu mama mona mvuluzi aso ama changement so kuta na mvuluzi changement ka tunesa te mitala malamu pona koyemba pama malamu malamu mvuluzi soki mvuluzi azali oyo batu bazolo ba eske azali oyo ki eglise kimbangise za ko presenter biso ezali oyo mouvement kimbangisme na bisika oyo tomoni bangunza basali sali balingomba ya koyemba pama bosolo kati na likambo tali mvuluzi eske kimbangu aza mutu nyonso ingeta batondo mingi mama journaliste soki tokoma dekan bangunza na kimbangiste ndenge na lobi ke bango balinga ka molimo te balinga bo solo te ngai na 2022 na zalai ko kine nkamba na komi na église kimbangiste wa benga aloma tangu ba iko comprendre ngana zangunza mama bakanga ngai 3 jours batinda ba soda o ba benga kabana ya mura ba ya kwa ndevenga ngabi bon na bobo kanga ngai so bobo ma bobo ma mais bato na na bazo ngala ke pesa sangoke mama ngunza ba bomi ba kimbangiste to na fuka mina sala prière so da mokaza ka na biaza ngunza asa rebel te bango ba bimba na sa rebel ba bingi na frontière ndenga ni boko leksa rebel moka mo sasa alati pembe pembe me asa teti abita za rebel te azali ngunza na moni papa antoalani abimelinga alobi na ngana kenena mboka ni ba bingi kenge kimani maman na yebisi ba papa Fabrice Diakota azamo kwa ba témoin to saki na e to bongami to ke na mboka ya papa Ntwalani maman ba landinga yi kolanda ok mission ezala ki ndenge nini na kene na nkamba na entre wana ya kokotela ezane loko eza wana na bengala ba soda oyo ya molimo oyo baza wana ba soda ya musuni pardon ba tia ba soda ya kinsu ba policien poko ta fosa na kimbangi siko nga ba tina nga na kene na bengala ba soda wana pona nini eze sika moko ya kimpeve ba soda qui nous sommes pas la tête, bah tout n'ira bon bah pied gauche, nous sommes la bango ni ni ni, bah na kota te, na kena ti na kenge kimani, vraiment na kenda ki na mona ki na mona ki na kutana na famille papa Ntwalani, descendant na hier vraiment na ça qui 7 jours si malon na zonga ki na boka Angola. Et bon les acquis mission kenda ki to kenda ki ka rapona ou soit ko pesa message ou ba pesa ki on ne bon na kenda pas mission pour na benga la basoda na
Mais mission malheureusement est simbaki. Est simbaki te. Papa est bisanga tant on a neko kite zonga mwana. Natalie oso oza soda ya solo. Na moni oza mwasi mais oza soda ya solo ya kimpv. Le 6 avril le outa ki koleka izala ki mokolo oyo na moni bilo nyo so bozala ki na esengwa makasi. Na ngamu na bino esala ki bino ndenge. Matondo mingi mama journaliste biso pe to fetaka le 6 avril to fetaka le 24 avril o esa mokolo ya papa Ntwalani. OK. Ingeta mingi to fetaka le 6 avril biso nyo so tout. Ça me rend voulu zigimang, mais différent ça bangouza na bakimbangiste na sens ni na lobi de tokomi batumi balé pour l'anime bisoto sa na molimo bango ba sa na molimo te mama sona kin église kimbangiste na kiteli molimo ba bengana na babo akanga de libanda. Oh, pour l'anime pour bango ba dinga molimo te tant na komo mona voulu zisika pour ça wana na moni ba ta faire blante ta la kara mama na zui na bongami na kei na komi kuna tang ba na bandio ni ata defile na bandio pe pula boy mama na zo molimo ba pie ko shiba bengana nga li pa petika la nga ti lelo kombo wana ya Jésus-Christ yango ezo frené bino ba ta molimo bino bomona ka mingi makambu ya ya molimo na stade oyo to komi na ngo lelo na peuple noir mvuluzi ya zolo bani. Mfulu za solo bani na mukila molimo. Mama kasi ya molimo isa masweka. Mite mama journaliste. Kasi masweka mime. Bana na nzambe pe ba yeba. Mama journaliste. Ba yeba masweka mi. Masweka mi ba yeba zendi mela. Mfulu zi ba yeba. Na stade nini oyo esi toko mina ngoto zo kende. Bo na monde na mukila molimo. Selon Bantoumoua, Moutoumoui Nduka Katofongo la miso. Pour ndenge tozo kende. Et comme il n'y a fait rien à Congo. L'obloppe kokota nanga Bangola. Nous sommes tous en train d'éviter, l'obité, ma bon, na yo, ma bon, na gâte, maman. Bon, et ça, quand il y a un mot qui l'a dit, mon maman, na liboso, tozo kende. Génération, génération, zo kende, ma maison, changer, peso ya. Na liboso, maman, kombo, na eko longwa. Po, ezani, ce qui to longo, li kaka, zambé, wana, ya, ba, pa, ya. Mama nyo se sili na. Tomoni mingi mingi bino bangunza bosali la ka oezaki ba tunique ya pembe. Nani wane utela bino wapi? Ingeta matondo mingi mama journaliste na zongeli malobo na baki na liboso tangu na mona mvulu sikima una mona eteni alata ezala liputa ya pembe bubu ya pembe eza sini ya kibongunza sini ya kibongunza molimo mo santu donc pembe batu o basa batu ya molimo po ndenge za bo ndeti ba so ndalati pembe pembe so tambola batu na ka mama oza ngunza po na nini ndenge na lobi ke ngunza fo pesa difference. Il y a un moment où tu as tenu, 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 na kondima ki okobika mama tondo mingi mama journaliste kasi mokolo ezana bato msusu ba balinga kito tunela bango vraiment po na moni mingi na mouvement kimbangisme bosambela ka mingi mokolo ya misato ingeta epa ya bato msusu to moni basanga na rappelo mingo po ba sala we sali ba ceremony na bango matondo mingi mama journaliste na lina loba moto mwindu tosambe la makasi peto lukato songi saboko kona biso mukolo ya dimanche sa mukona biso te mama mukolo ya dimanche sa mukona biso te euta wapi euta wapi mukolo ya dimanche mama journaliste ozo timo na kaka ozo luka mama ngunza po mama ngunza komi deja ko mata na yao bimisa ba verite nsusu mama to solo la na tem ongala yeni mama journaliste ba rome mtu bayana ngoti ba katolike mtu bayana ngo tangu bayaka na kombo ya Jesus en Afrique bayaka na mkola dimanche me biso dimanche so mama nga me credit na teka te na somba te na bimate soki na nukilti e bimite pe na saka na peta ko lia te donc ayoka ke sengo momboye e matangai donc fona nukilti si las mana ona olia mkola misa to ezali mikolo oyo bakoko na biso bazale ko sambela me kasi ba ndeko ko sambela pe nzambe nini baba no sambela mvanja bampungu tuleto donc nzambe ya bampungu tulendo le dieu de tout puissant lo ba na français na portugais ba lo ba pour des roses les mots pour moi ça les mots puissance ingeta maton de mingi mama mercredi mais mercredi na bino na monaka boko bobaxi sous na ba lundi ba vendredi bon lundi ezali mokolo oyo batubayaka o ezaki contrôle ya molimo pour mama so okena hôpital
bah on s'en a examen on coûte un docteur biso ce qu'on docteur na biso mvulu zigimbang tant on y a n'importe quoi tu contrôles moi me consulter yo maman journaliste elle dit que ça la repasse bonsoir boye à côté prière à 7 jours bonsoir likasa bonsoir bonsoir n'zete wana bon tout abo pesaye vendredi ça se coûte jour na biso toke le laka bah passe surtout ça bah problème neti ben de qu'on a biso un réveil bah l'obaka ezali mukolo ya intercession et ça m'coûte que le la bah passe na biso ok Antoine Dominique maman journaliste na banza au comment comprendre déjà pour la monde on coûte déjà que na maman a déjà papa va expliquer au niveau ça biso mais tomoni les DJE bah annoncé en groupe déjà l'angambo ya église Kimbangi c'était bah ebisi biso papa Simo et kanga ni pa ko ya na kulumbi matondo mingi mama eza mabete meza mabete papa kanga ni neti ngai mama ngunza na za awa papa bela bambote papa merci aza père spirituel ya église Kimbangiste aza père spirituel église Kimbangiste soki awoya na ni na fecha mama kimpafita le DJ eza normal. Mais il y a quoi la mission monsieur ya kofungula kulumbi. Maton Domingue maman journaliste na on a bien zo timu na maswe kami mama tikanga na vanda maman journaliste. Et ça émission ba ndeko balanda ka biso balinga ko eba bosolo. Alors tant on munzo zali atike ata matswe kami fo ba ndeko bazali bosolo. Maton Domingue mon kilimo bimba ba indo. Ngai mfumu kimbangu ndenge atalisa ngai to ba bantu mwande bantu atalisa ngai. Kulumbi mina mesa muta kofungula ngote. Oh, kulumbimbi na mezo mtu akofungula yango te. Ye akokende afungula kulumbimbi. Kasa fungula pe nkamba biso bangunza tokotati. Mama journaliste bandit. Oyambi ngunza te. Ni no te service. Isa bongo. Ao fungula kulumbimbi, sikota kufungula ba kulumbimbi. Tanto kolongwa kuna na kulumbimbi. Te sema to yape na nkamba ti. Siko explique mais kana kote service manzwe kami nini weza na kulumbimbi. Matio kami wana mama waneza matio kami ya molimo totika ngona molimo bapesinga na nzela tena loba. Poto mona ka kulumbimbi za cimetière bisiko badbake na kutu tomona ka batouriste bakona boye komi. Ka si mabomba mi yangana yo mtu mundu weza kuna na kulumbimbi. Iza kuna na kulumbimbi mabomba mi wana yangai na yo. Nini ka se fandi wana pona bandeko oyo bayebi te to comprendre yango. Nini oyo fandi kuna? Eza ka si bomengo ya biso ba frequent. Eza kuna ti. Eza physique, spirituel. Ezali, eza spirituel. Eza spirituel ezali. Eza physique te. Parce que eza physique. Soda ko kenda fongola koti. To eza physique. Mais ce que eza spirituel. Si on ne pas au fongola ngo, fois ta muntu azaka ta mulimo. Si vous avez fait un peu de temps, vous avez fait un peu de temps. Maman journaliste. Vous avez fait un peu de temps. Maman. Mais vous avez fait un peu de temps. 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 Vous avez maman journaliste. Maman journaliste, merci. Mingi. Mais tout nos autres, nous avons fait Miss non peu de temps. Déjà avez fait un peu de temps. Vous Mathieu kami fo ezala mama eza ebele Mathieu kami na biso ba indo eza ebele na kati ya prison wana maswe kami pe ezali me nazana ba pesinga na nzela te po ngana ngunza na mta molimo na sala likambo oyo ba pesinga nzela ke mama ngunza mwana nga telema ke ne koloba likambo oyo na yeli po na wana te ngai eloko ngai na yeli awa papa Simon Kimbangu azali motindami ya Yesu Kristo te ezalo kuta. Maman journaliste Alexa numéro nangai na télévision ba benga ngai wa ko tsateme akuta na so resenga ya na miso to kuta nangane to mona to tuna na mituna. Mais prophète Simon Kimbangu mais ba tobele bazolinga kombo ya Simon te mena yo ki pe maman ngunza bimisi kombo ya Simon. Bo kombo wana ya Simon fo meza normal na bimisi on ka po tuna ngai. Na yo ke lo mo le bina ngai ke lo ba kombo na Simon Kimbangu po kota na muzindo. Kombo na Simon Kimbangu ba mindele mtu ba yana ngutsa. Oui. Tango azwa ki baten. Kombo na yesa liki mbangu dia tungunwa. Leo ba batiza kiye. Oyebi tina da tungunwa so elo bine? Non. Wa mkongo ti. Na yuki komba miye so mkongo. Bo dia tungunwa yebite. Mtu wa yego bimisa. Matondo mingi. Kikongo za mwenye mama. Kikongo za mwenye. Voilà. Donc kombo ya Simon oyeko kanga makambu mingi. Oyeko kanga makambu mingi. Donc soba nongoli kaka. Tablo wano oyesa ki Jesus Christ. Atine papa Simon Kimbangu. Kombo na Simon Fuelungwa.
Mais si mon soeur Zali et Combo Oyo va pèser qui est. Maton Domingue, maman journaliste, elle a représenté photo Oyo. Combo Oyo, et ça a une photo dans l'ingé qui m'a dit que l'on a commis une awa. Kimba ou de Tongo. Une est à Maton Domingue. Vrai combo na yango. Batune so bazan bakimbangu mekana nkolimbo le la biso na lolenge nini. Matondo mingi mama journaliste mokili mobimba soki toza bakimbangu na sans ni potoza ba indo. Toza ba indo mvuluzi na biso yewana sike la exhibition no toza bakimbangu. Po soki to lobina Israel bango nyoso tu. Baza banani batache site. Siko eloko oyo mama journaliste na yebite eloko obiso baindo tim koloni okomona ngai na yonde to sa baindo menga na mona ndeko na kimbangista solo bake aza israélien yo za israélien bo savanga na to kende to voyage to kende israël yo pese identité na yo komi angolais lo bakuna ke na sa israël ba okangote. Maman répondre nga mama ko sekate mama journaliste ba okanga yo siko yo moyindo ko mi pese identité na comme israélien ndeni lo bande na zande mutu ya kimbangu africain ndeti nga na za africain na za kimbangu. Et puis le poisson car déjà on mourait au lobaki aux années déjà. Ah, inge ta matou domingi maman. Nécessaire maman, il est bien déjà matou domingi. Babi nankamba nzoto ya prophète ezakunate. Mama journaliste matondo mingi esi na lobby ke mama journaliste nga la sala ka omolimo etindi ngai nga batindi nga kana ya olo bana mukili mo bimake papa simon kimbangu batinda ye pa Yesu Kristo te Yesu Kristo aza mutina mi na ras na ye mvulusi kimbangu pasa mutina mi na ras na ye wana to lobe nango mukolo mususu na ebi ke na ozonga susu ozonga lisusu matondo na bayenya so bazo ki libaku ya kolanda biso en tout cas et le grand plaisir était pour nous ya koyeba ke bovanda ki wana pona ko tala vraiment émission qui toko auto sale na maman Ngunza parce que maman Ngunza aye vraiment ko limbo la malam ouais que Yesu Masi atinda ki ezali motinda mi mvuluzite mvuluzi azali ki pe ya kotinda ma epa ya Nzambe oyo akelanga na yo sali plaisir na bande connaisse au batali biso na ndako na émission oyo au parleur place oyo tika ba Ngunza ba ya ko loba mabosolo place oyo to tika bato molimo ba ya bato bazana bwana na boyebi makasi toka bola ya et longo na mokili momba Ngunza na biki to kumna soka emission na biso nini okoki kolobela na peuple africain na bande ko nyoso bazolanda yo na likambo o etali kozwa conscience ya koyeba o ezali mvunuzi na biso matondo mingi mokili mobimba merci mama journaliste na pesi merci papa mwana o nyoso avanda ki ya cheki matoi na ye avana na kitia yo kangai eloko na lingi na loba mutu mwinu zonga na nzela ozonge la nzamba bakoko na yo pe to reconnaître kaka mvuluzi kimbangu mokili mobimba nga na soki message pa mvuluzi kimbangu na yana ya koloba mvuluzi kimbangu nyoso tozo sala azomona nyoso tozo lo bazoyoka ndenge ba misusu ba pasteur musu bazo déclarer que ndenge ni kimbangu yenani ba kopesa journée ezala férié na ling koloba o nyoso zo lo bangwa tika na mokila molimo ozozwa ma problème pour être mvuluzi na yo mo sauveur na yo mutu mwindu omoni mutu pamba ozomona ke ete mukolo na ye ba kocha férié te azanani ande konanga itoluka tozonge la kanza mabu koko na biso epa ito ko découvrir pona nini mukola lesi savuni na Congo ekomi férié matondo mingi mama journaliste ya matondo mingi mo bambote na bandeko bakolando na ndako matondo mingi mama journaliste vraiment ngai mama Paulina Mvunji soki na pesi mbote na mama na Paulette na Paris na pesi mbote na papa François couple kani na pesi bino mbote vraiment vulusi kimbanga bongsela bino pe na pesi mama qui est ce qui a là na Paris voulu ce qui m'a ontika bon c'est la bino a canisé la bino na onyo sotu bozo sala la musala na ye pe na katia ki longo na ngai na pesi bana na ngai nyonso mbote papa Kimbuta na pesi papa Franky na pesi papa Gedeon mama Sita bino nyonso papa Fabrice Diakota papa Manzambi papa Luka biso nyonso tozo landa ka bitanga mvuluzi tika ite papa bon c'est la biso ya matondo mingi merci. Nga pena pesi mbote na mama Paulette. Paulette. Paulette ingeta matondo mingi. Mama Paulette. Oye biye. Mama Ngunza. Mama Ngunza Paulette. Mbote na yo bele visi ko zaina kati ya France. Et merci na ekipe nyonso ya haut parleur ya Kinshasa. Et vraiment mukendi Gersom les
cordon en chef vraiment topicio Maton Domingue, merci. Et puis pas Achel, Achel nakati ya France hein, Babi TV moko ya batubeli ya dala toujours wana pendant que ça biso et sengo présent makasi. Merci na Rossi Rossignol au sembe au matoko wazaki derrière la caméra pour na ko bimisa biso quand même kitoko lelo to pesi Maton de Panayo et boutikala na yenge na bana. Yenge ta mama journaliste na tikali ko tikela photo. Maton Domingue, maman, merci.